Bonjour, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Mais avec chagrin, naza ko sala vidéo pour na kolela, na bato baza kolela, parce qu'il faut que se pela aussi na bato baza ko se pela. Yalelo ekweli famille ya bawario, précisément Fally Ipupa Abungisi, meilleur ami na ye, Gauthier et Wing, et que sali pasi pe ma wakomona ete, na communauté to bungisi, un jeune, naza genome vraiment, azana no elenge. Communauté Mobimba, il y a Poto, il y a partout dans le monde, tous à chaque jour, na mboka toza ou koufa, ti na Poto, tous au koufé la kaka, en tout cas, ame ande konabiso Gauthier, epe manakimia, et sika, aza, en tout cas, ebake, tobungisi, mobundeli moko, yaba wario, na kombo ya Gauthier et Wing. Si kana batu oyo bakomi kosala ba émission qui n'a pas de valeur vraiment ba émission ezangi mituna makolo koloba ba n'importe quoi concernant notre cher frère wati kotika biso eza kosala kitoko te bandeko eza kosala kitoko te botika bandeko ya famille balela mutu na bango na kimia soki Bozana na posa ya polemiki bo mema wa polemiki wana après kokunda botika nanu batu balela famille balela batu bazaya kozoka na minute oyo aza na mwasi auti kotika mwasi boyebi ke mariage auti kosale makala te tango ba ane pasi oyo tomonaki ba photo tomonaki vraiment soutien ya Fally Ipupa na mariage ya ndeko na ye ya kamarade na ye abengaka ye mopote mon ami donc bayebani bien c'était monsieur oyo ayaka pena na ba concert ya Fally partout ti na ba Afrika ezwaka vio na ye akiti pona ko soutenir kaka kamarade na ye alors ba oyo bozosala deja ba video ki akufi na nini bo analize lobi to boy bo bana koloba ke Fally alie ye lobi kuna to boy subo ya koloba pe aza akufaki na soki na yango na nini botika biloko wana mes chers amis liwa ya ba kongole il faut que ndeke kaka toujours na likambo asali boy esala ki boy kende ki boy na vi il faut ko ye kola ke tokotika la eternellement te na monde oyo nous sommes des passagers ayaki tango ne koki aleki mutu na mutu aza na mabele na ye esika kokufela eza na bandeko baza kokufela na babunagana misusu na bashine toza na moko oti kokufa na Canada awa ndeko na biso tokunde pe lobby na Canada awa toza pe na mutu mususu ba oti kokanga plus de 100 ans na prison na Etats-Unis po abomaki mwasi moko ya mundele donc communauté soki moko na biso akufi toyekola kozala bato toyekola comportement na biso ya kiswa diza ba bantu tozala na en tout cas na motema ya kolela motema ya mawa topesa ba famille oyo baza na posa ya kolela ndeko na bango balela ba wario bakufele mutu botika balela je me souviens ba sero ba gola ba bungisa ki musicien na bango ndeko na biso repose a pena ndeko na biso oyo gola ba wario e compris fait Fally Ipupa tinda ki message ya condoléance. C'est ça, makambo ya polémique ya musique ezali ekozala mais elle to komi na nzoto ya ki ime kolongola musique toza bato toza ba kongole biso tu mutu na mutaza na aza fanatique ya musicien mais elle to komi na ndenge ya ki bantu ndenge ya ki bomoto biso tu toza ba kongole ndeko na biso oyo auti kokufa ya nani ya ba ya ba ya ba ya ba golwa kufa ki ba golwa pe ba bawaru oyo balobaki mabe bazalaki oyo pe basalaki ba condoléances message ya condoléances pe bazalaki na oyo pe eza na ba golwa oyo bakotinda message ya condoléances na ba oyo pe bakozala na bango ndenge wana et puis eza pe na groupe ya ba analyste oyo bakoya na polémique bakoya pona ba visibilité bakoya po balobela po baloba makambo négatif et sur moi bango pe bakozala mais moi attaque c'est une personne simple o aza na makila ya koyoka pasi parce que tobungisa pe bato naza mutu na bungisa na yebi kilo ya kobungisa mutu na yebi valeur ya ko perdre cher na ye surtout ba mama na ye oyo aza soki na Congo tomona ki mama moko aza kolela deva Fally je pense que mama wana naza ko considérer ke yende mama ya ndeko na biso ati kotika biso faso aza kolela tolela na ye au lieu ya kosala ba émission ya ko critiquer famille
ndeko na biso wana susu Gautier atiki mwana mwasi ya jeune mwasi wana pe aza ya kolela ne fiske auti ko bala ça fait même pas longtemps azana no na stage na niveau ya nini ya ba nouveau marié azo se pelana no bolingo ya sika mais nzambe asaliete mama nini destin mutako ko ako changer destin te ndeko na biso atiki biso ndeko na biso mwana mwasi na atika li veve soki azana mwana na kubenga orphelin au lieu ya ko critiquer et comme tangu ya ko soutenir ndeko na biso wana na ba condoléances ba baza na poto boke ko tala bango bosali ne fiske présent ko lakisa ke a part ba makamu na biso ya musique toza tous ba congolais. À part makambo ya musique ya fanatisme, on est tous des humains. Et loko eleki bolingo na mondo yo ezate. Mieux vaut kokota na ndaku ya kolela ke okende patango ya fête. Awa toza na ndaku ya mawa, tomoni fali ya tiki na ba concert na ye pona okenda kolela. Cela veut dire que azamu tu penda cher na vie na ye. Nga na linga ka polémique, mais polémique ya boye na kota kangote. Fali azaa kolela, foto lela na ye. Fali abungisi camarade tole la nae parce que mutuana pe azako sala ke fali azala mutuana za kupesa fali force. Je pense que na niveau wana toyokani makambo etali musique ya fali makambo etali concert ya fali o ba spectacle ya fali na koyana ngo na video mususu parce que ngai kote ba analyse je me penche souvent na makambo oyo fali azako sala ya bien na ya mabe na analiza kanyoso bien o nyoso na koyana ngo pona makambo ya musique etali makambo o ya video ya video oyote video oyeza vraiment pona kolobela pona ko souhaiter condoléances na ndeko na biso oyo auti kotika biso Gautier Ewing pe a son âme pe a ton âme mon frère tia evre osali mingi na musique ya fali pupa osali pena mingi oyo falaki osala et donc on a bien kabela yo pona ko sali sa musicien o saleli yango pena bien bato bele baza ko mona ngo même artiste ye moko zo mona ke a regretté disparition na yo tout comme baba wari o baza wana pe balinga ka musique ya fali ba yebi combien mutu wana as a evra na musique na carrière ya fali pupa alors o ya ko finga afingi na ye o ya ko seka aseki o ya ko chola acholi mengai na ko finga te na yeko s'incliner devant depuis yandeko na biso wana et puis ko souhaiter ye ba bon séjour na sika za ko kende puisque ezape place mususu za monde oyo biso nyoso to ko kende esika ki ake ni ko bongisela biso kaka esika oya ko critiquer nga na ko critiquer te parce que matanga ba critiquer kate ezanzela mutu nyoso oya ko memela ngo polémique nga na ko sala polémique te parce que nga na kufela na yebi valeur ya kukufa na yebi valeur ya mutu na yebi valeur ya muwe. Soki ozana mutu nanu na bomoi ozo moneke aza etre cher zala na reconnaissance ne fiske anveri je kozala na mutu wana nanu avi mutu oya bungisa mutu proche ezala kalokola balongoli yo musuni baza ko kato motema me uza ko vivre pasi wana sika eza ya mbelite me po ko prendre yango il faut koma na niveau wana nga na bungisa leki na nga mwana mwasi na kende ki na tourne kaka awa na Asie, na zana Japon, kende, ena komi na Kore, na yoki nouvelle, nde konanga akufi. Anko bi, oibi makamu nabiso akongweza la kasemene moko bakundi. Sa ma fe mal, jiska, na nivou moko ako sakanate, aloro, soki na yoki makamu waboye, dule wana sikande esalaka, te, et ça, ce n'est pas possible. Nous avons que nous collons négativement contre notre local bon. Tous à peine aux États-Unis, au Canada, à Montréal, Kofi Akufo la guitariste, n'est moko ya kala, ya pembe boya mulai. Bato ba finga. Na sala émission kaka koloba bande konanga. Mutu nyoso azana mukolone ya suka. Ce n'est pas parce que mutu akufi ndefo ko mema bilo kwa sala ki boza destin na ye fala ki akufa na position wana jour wana na makambo wana nde destination na ye. Yo mtu za kufinga oyebite mukolo nini oko kende. Okene na position nini? Mukolo wana ko sala nini? Oyebite ezana mukutamu so mona ka oza normal. Tamu so mukolo kolinga kaka okende ko tricher. Tamu so oza mobalo ni ko tricher.
osala infidélité mukolo wana kaka bakanyo na hôtel babomi opé kuna okomi kaka mutu moko azala ki infidèle pendant que exactement première fois na on a vu mais sali ki ndesika liwana ko kwangama alors ko sekate mutu soki akeyi atiki biso parce que oyebite mukolo ya yoko ya pe ekokoma na position nini na na circonstance nini oyebite ngana za Gilmas molobela batu tout en tout cas je m'incline encore devant mutu na biso atika na bi atika otika biso pe ya son âme communauté congolaise kaka nde eza kobungisa culture ya Congo justement elle fallait pour pa babungisi mutu. Il ne faut pas qu'on seca, il faut vraiment qu'on compatisse na bango. Et ça, c'est un peu de la vie.